Ezali nango na volonté na nga te. Ezali na volonté na nga te mama leki. Ntango okende voyage, otinde ngai nakende kosokipe na papa leki. Nabandi mpe kosokipe na papa leki très bien. Ekomi na moment moko boye papa leki aye kofandisa ngai, ayebisi ngai ke Michi nasepelaka na yo ndenge ndenge ozalaka soki vraiment okolinga to vivre obotela ngai mwana. Putain, oza mozoba. Après ekozala bien vu que yo na ye bofandi otikali obota na ye te. C'est pour cela aproposaki ngai somme ya 36 000 dollars et après so naboti. Michu zela pardon, so na bino nalandi bien, mwana aza ya ya mobali ya ya mama leki. Apropose jamais nga mwana nga makila na biso babunga babunga yango te. Ata na ba petit frère na nga, soki omonaka bana na ye, otali kaka bana na ye directement, omonaka o mwana biso. Mwana oyo abota, bon, aza mwana ye, nakoloba mabe te. Mais mwana aboti mwana oyo azo correspondre na makila na biso te, elongi na biso te. Nga nasoli na ye, moto aremarka yango nanu propre mama na nga. Ayebisi nga ke mwana oyo naomona ata ni na ba trait na biso. Nga nasola na ye alami, aloba na nga ne fils que vérité. Atikali oloba te. Papa, il y a vraiment problème. Mpo na nga, nalingaki kute tokóma nango ntina niveau oyo ya baémission. Nasali effort tosolola na ye biso mibale. Azokoka kaka koexplike nga te. Natiki ye basolola na mama leki na ye. Vraiment moto ayambaka nga vraiment na famille lokola mama leki aza te. Basolola bango mibale mpe azoloba kaka te. Est-ce que mutu oyo aboti mwana ye akobunga elonga mwana ye? Aza ya nga te. Parce que moto ako ah, papa tika. Sikoyo ndenge mwana aza ya yo te, oza prêt ya ko ya kolimbisa soki eza pena ndenge olobi, parce que ye jusque là ayebisaki yo nini? Maloba nde mingi ezalaki nini? Ntango otunaki mama, ye azoloba nini? Azo confirmer kaka aza ya yo? Azo confirmer kaka ke mwana aza ya ngai. 30 000 dollars, ok, ok, loba. Eh. C'est pour cela na ndima na bota na ye. Ndoki, oloba pe, oloba. Mais tika nga, tika. Mwana kosokola. Yo leki ngai. Yo, yo. Monsieur Papa, ni yango pe boye ko ah. Monsieur Ndoki. Oza ndoki pe, omoni yo. Oza ndoki ya mwasi. Monsieur, okola nini kuna? Na oza papa na yo, te papa na aider yo. Eh, na ba nde ekoki ko arriver boye. Monsieur, aider nga. Na ba no sungo te. Mbongo na voyage, ba no fande ba nani. Papa, yo pe tshana boye ko ah. Papa, bokanga nga po ani. Bozokanga nga po ani. Yo te. Otina ye. Ah, oboti na siko zela oboti na ona ye siko ide nini ya kotrompe nga oyebisa nga te aza mwana nga mpo nini otiki nga ntina niveau oyo mpo na nini nanu yebisa nga nanu oh mishi wasiko 30 000 dollars osala yango mpo na osunga nga wasiko mpasi yo osungi ngai ee basi nzambe na nga Na nyonso nazali yo banda bomwana nabokola yo yo. Aza papa na ye. Eh? Yo bimi na mobali na ngai. Bato tokoma bela papa aboti yo. Oh. Bato ozobenge papa leki. Mwana wana na ndako na nga te. Ebala nga mpe esimba te. Na ndako na nga mishi. Kati kosutukela 30 000 dollars. La dena kotaza kolopesa mwana. Ah, ebala nga mpe esimba te. Ti mama leki azo voyager. Na opesa ba accès okende kuna pona mama leki aza te. Oki osala musala ya des fois po obengi nga oyebisi nga na oya te na olala. Mishi na otika. Oki osaki ndumba kuna. Ata kobima na nga na tongo na banda ozanga ata kopia ata 10 000 francs pamba. Nga ata 10 000 francs pamba ya kopesa yo banda kozanga. Moki oluka nini?